Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur. Raison mosusu eza que moi eza mpenza na théâtre vraiment yaka mpenza lisusu numéro 1 mpenza te epa na nga. Ezalaka mpenza lisusu numéro 1 te epa na nga. Voilà pourquoi eza eloko oyo naka nango na kati, donc on continue de ya kosala yango, mais ekomisi biso vu que na motu mpe tokomi na mwa baraisonnement ekomi ebele, et cela fait en sorte que tokóma mpe na mwa comment dirais-je, bamesure ebele, totia bagarde-fou ebele. Eza silence na nga moto esala. Esala président Bobo bongo. Oui, président Bobo, na renier te, parce que Bobo, c'est une figure emblématique. Voilà. Tu vois. Bowela actrice moko ya actrice. Actrice ya théâtre. Actrice. Yekomela o te. Non, ekomaka nango, ekomaka. Heureusement Sherika yebi makambo na oloba. Nakoki koleka na télévision te mpona Ayebi makambo na oloba mpo eza ya solo. Te, eza eloko eza solo. Ya solo, owelaka actrice moko. Nga nawela actrice nana na président Bobo. Eza babiloko ezomema. Nalingaka na théâtre te parce que nakolinga déjà kolinga compte goutte te. Donc déjà bafanatique soki bocomprendre badire déjà ya Sherika, donc moto azoboma ye même na batournage eza le président. Te, omoni, koboma, c'est trop dit. Opesa mbongo boye. Ome mbongo, mbongo moto osaka nde na besoin nango. Bon, soki oboyi kozwa mbongo na nga, nde elakisi ke mbongo yango nga nazangi eloko osala yango. Mbote mingi bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV, ya boss de boss Barcelone Naomi, et puis nabosani te na RK Muchanga Champions League, papa na bark. Et merci na ndenge oza branché, scotché, olanda émission na bino kitoko, invité face à Lalou oyo ekumbamaka bongo na les professeurs de la bière Lalou Maleba, hein. Merci na ndenge oza branché déjà, merci na confiance bopesa ngai ya kolanda nga, leki na bino, mwana na bino, ya na bino. Et merci aussi na babonné na biso, bokote toujours kosabonner massivement na Naomi Barcelone TV et puis na Barcelone Star TV, place wana omona biso. E nabosani te Givechin to ya le père de Jimo, mon manager. Napesi mbote na prophète Ilie Mbala babi mabondeli toujours. Mbote ebele aussi na mama Fifi Lukula na Bobini, et puis mama Annie, mama na Jérémie, napesi yo mbote na kati ya Paris. Et puis mbote ebele na Sonia Fernando, Sonia Fernando, mama na Eden Mbemba, mwasi oza na kitoko pa na mbongo ebele. Et Coraline Kiambi, napesi yo mbote, Rossi Kiambi, napesi bino bambote, bozalazala. Et puis mon bof Christian Bonanza, motema ya Coraline Kiambi, napesi yo bambote, napesi mbote na Clave Maleba Grand Jogo, bozalazalazala wana. Et babi na émission ya lelo, invité face à Lalou, nani akozala lelo invité na nga? Déjà naosala appel déjà na invité na nga, akota na ye déjà na banda banda déjà. Voilà Sherika déjà. Sherika, bonjour. Bonjour. Ouais, Sherika fa na yo. Ok, merci. Et sinon ça va? Ouais, tout doucement ça va, Dieu fait grâce. On est bon. Déjà bato baotala yo na Naomi Barcelone TV, loko eza mbala liboso Sherika, et moi demono na fanatique oyo alingaka Sherika. Bonjour na bato nyonso oyo botala émission oyo. Donc bonjour na Naomi Barcelone ya RK Muchanga, les parents de Bark. Bonjour à tout le monde, quoi. Madeleine Kazad, Queen of Ravenna, Jonathan Ngana, Aimé Kanda, Clovis Bichilolo, Charlène Kapinga, donc Basé Bélé, bah, Karine Manessa, bah, donc, British, ouais, Karine Manessa, British, babi. Merci d'avoir nous déjà branché pour Yo Zavana, ceux qui ont côté ici, Karine Manessa, bah, ça, quand même, bah, Charlie Katokolo, Charlie Katokolo, qui sur la montée, bah, Nancy Lissanga, bah, Maman Alice. Et sinon, Chérubin, tu es au là, yo, et nayebi ke confinement ezolekelo nde, malgré déjà na France bafongoli, mais biso awa nayebi ke toza na mwa moke, ezolekelo ndenge. Bon, confinement en mode palais, hein, on est à la maison si on n'a pas grand chose à faire. Oh, il y a motuya mpenza tovanda efanda. Donc soki esengi ke tobima, en ce moment là tobimi. Au cas où esengi te tobima, donc on reste à la maison, quoi. Donc c'est ça. Mais empêcher ba tournage et empêcher ba Bon, ba tournage est empêché pas comme tel. Bon, vu que j'ai essayé aussi de ya kozala na oyo babengaka cinéma, kaka nde babengaka yango professionnel et autres, wana nde mpenza toza empêché, parce que wana bainvestissement eutaka mpenza libanda. Omona keno bato baye na bambongo na bango mpo baluka nini. Wana nde toza mpena empêché na banzonzingi na biso. En tout cas, c'est bon, quand il faut tourner, tourne. Ah, ok, donc voilà, et tokende na biso mamo na masolo na biso. Et question moko euti libanda. Sherika, omoni biso wana Kingakati, po plateau tobenga yango Kingakati. Donc déjà, soyez les bienvenus na Kingakati. Et biso awa na Kingakati, soki ezalaka boye, zwaka soki toyamba neti Sherika, nazwaka photo ya Sherika, na poste na page. Baquestion ezowuta de part et d'autre par rapport ya bafanatike oyo balingaka Sherika. Et sikoyo mama mo azotala biso en direct États-Unis, Mama Fadi, Mama Fadi, boutique La Main de l'Éternel, napesi bambote. Abinanga lalu tunelanga Sherika, nalingaki tellement mingi, asalaka mosala na ye kitoko na bafani na ye, mais tozomona esu te na bathéâtre, koma rare na bathéâtre. Or toyebaki toya pa Bellevue tomoni ye, toya pa Mimi Kabeya tomoni ye, toya pa Peshanga tomoni ye, toya pa baplace oyo bayebi ke bamonaka wana, mais on dirait bazomona su te. Qu'est ce qui se passe? Eza nani, Mama Fadi? Mama Fadi aotela biso en direct. Mama Fadi, mbote na yo place eza. Merci aussi à Lalou pour la question. Au fait, so, c'est que Maman Fadia s'abonne à FK Télévision, qui est à Fatou. Ah, peut-être. Soki asabonné na Fatou Kayembe TV, amona ndenge eza mpe na film moko te kotia ya Fatou mpe kaka euti okota epai ya Barcelone, Barcelone secret. Donc wana mpe naza na kati. Donc c'est ça quoi. Oza na kati, mais par rapport ndenge ba ndenge bayebela yo, tournaka tournaka, bazomona osu te, comprendre? Donc ndeti ozoyebisa biso apa Fatou Kayembe, me bayebi yo na bachaîne ebele, ondire bachaîne oyo bazobenga osu te. Pourquoi? Bon, nayebi te. Mosusu ekozala mpe eza discipline, mosusu mpe ekozala baobenga te, mosusu mpe ezala kende kojoue te, mosusu mpe ekozala ke barole oyo ecorrespondre na ngai eza te. Donc c'est ça, on peut pas en vouloir aux gens qui ne nous appellent pas et, parce que il y a diverses raisons. Raison mosusu eza que moi, eza mpenza na théâtre vraiment yaka mpenza lisusu numéro 1 mpenza te epa na nga. Ouais, ezalaka mpenza lisusu numéro 1 te epa na nga. Voilà pourquoi eza eloko oyo naka nango na kati. Donc on continue de ya kosala yango, mais ekomisi biso, vu que na motu mpe tokomi na mwa baraisonnement ekomi ebele, et cela fait en sorte que tokóma mpe na mwa ba, comment dirais-je, bamesure ebele, totia bagarde-fou ebele à ce qui concerne. Mais on est là. Donc ceux qui mama Fadi na bato misusu oyo basepela nanga, qui viennent me voir, donc bas'abonner na bango pas à Fatou, parce qu'avec pas à Fatou, Fatou c'est Fatou, c'est Fatou. Donc Fatou c'est Fatou, donc c'est ça. Et Fatou c'est Fatou, bien sûr, mais to tokoko bango batalaka biso ya constant oyo bango basalaki. Mais tosolola na moke, tozala nga na tolanda émission moko l'autre, il y a 2 jours passés, et collègue na yo, sifo toloba, le président Bobo, tosala émission moko et batuni ye sur Sherika, mais façon kende nango, on dirait oza na problème mwana wana ya Duce. Nayebi te qu'est-ce qui se passe entre Chérubin na président Bobo. Bon, en fait, moi personnellement, j'avais aussi suivi l'émission, mais il y a de cela quelques semaines. Oui, on a suivi l'émission il y a de cela quelques semaines. Moi personnellement, je ne pense pas qu'on ait un problème. Habité, mais en fait, ils ont juste kaka. Nanga bino beta masolo yango te. Non, beta lisolo komoni fanatique oyo atalaka biso barape na posa ya vérité, tomemaka bango mpe kaka na lokuta te. Bon, ce que je peux dire, eza omoni eza silence na nga moto esala. Silence na yo moto esala président Bobo bongo? Oui, président Bobo na renier te, parce que Bobo, c'est une figure emblématique. Voilà. Tu vois, babiloko mosusu oyo Bobo Manoka asali na théâtre, peut-être na ngai mpe ndenge mambo ya théâtre yango ekomaki wana na bule biro tika yango, tout ça, peut-être mosala yango mpe te, tu vois un peu. Donc aza aîné oyo ezaki na vanda na ndako na otala ye na télévision quand j'étais encore chez les parents. Et donc aza motu moko boye nakoleka na télévision te mpona ignorer bêtement. Je ne peux pas le faire, mais eza kaka silence na nga. Quand je dis silence na nga, là où il est, na bato ba concerné, bakoyeba. Omoni mutu soki asa soki osali mutu mabe trop, omonaka mutu wana azo réagir te, tu vas commencer à tout faire pour mutu wana réagir. Donc eza nango eloko moko boye, eza bongo, eza bongo. Donc so osali mutu mabe trop, omonaka mutu wana azo réagir te, silence na ye wana ebanda faire poser ba question ebele. Donc président Bobo asali yo mabe ebele. E biso na Kingakati vraiment toyaka na posa, tolingaka te soki toyoki likambo ya motu toke koloba ngo ailleurs, tobengaka les concernés tofandi ye. E car question moko na tournage moko tozala nango ya Maafa, on dirait ya Maafa, mais tomonaki ndenge bwaki na baguerre d'esprit moko na tournage ya Maafa. On dirait parti moko président Bobo alobaki qui laissait les enfants jouer. On dirait touchaki chéri, kasi po tozala clair, tozala clair po osepelaki nango te. Écoute, Lalou, Lalou. Bato bozali na bango na tournage nde bayebisa ye nga, ah, tunela biso na oye, parce que on dirait babiloko moko eza na session. Lalou, ce que je peux dire na bamaka mosusu ya mabe oyo déjà na se namoni oyo na oyo efaire regretter nga bamakambo ebele, je ne pense pas qu'il laisser les enfants jouer nde moto kodéranger nga koleka baoyo wana. Soki amoni bongo, c'est tout à fait normal. Na artistiquement parlant, nga naza mwana epa ya président Bobo, nga na omoni ndenge mwana wa président Buche, tu vois un peu ce que je veux dire? Donc artistiquement parlant, soki abi laisser les enfants jouer, naza mwana epa ne, eza eloko moko boye eza normal. Nakozwa yango te, nakomisa yango soki mpe ndenge nini. Eza makambo mosusu oyo ye asali nga eza plus grave, oyo ekodéranger nga makasi koleka laisser les enfants jouer. Laisser les enfants jouer, c'est quoi? C'est rien du tout, c'est tout à fait normal. Quand on dit que non, moi, cette année, ce que Zach alobaki yango na nga, parce que moi je me rappelle qu'il n'avait pas cité mon nom. Mais si seulement si alobaki yango na nga, eza nango mpe mabe te epa na ye, naza mwana. Eza logique. Eza logique. Namoni nango mabe na internet. Mais bafan baotala biso, tolongwa na lunette po makambo vraiment ezali, il faut tosolola. Omoni biso tolingaka mwa clair, mais kaka bato batalaka bino na bato ya milieu ya théâtre babi, ah, on dirait bazowela baka na problème na mwasi entre bango mibale, bowelaka actrice moko boye, actrice ya théâtre. Yekomela o te? Non, ekomaka nango, ekomaka. Heureusement Sherika yebi makambo na oloba. Nakoki koleka na télévision te mpona Ayebi makambo na oloba mpo eza ya solo. Te, eza eloko eza solo. Ya solo, owelaka actrice moko. Nga nawela actrice nana na président Bobo? Eza babiloko ezomema. Nalingaka na théâtre te, parce que nakolinga déjà kolinga compte goutte te. So kutu naka na mwa balacune, nazalaka na mwa baréserve mpenza ya kose lancer trop na barelation à distance, parce que namonaka ondie na otrompe moto yango bongo. Sikoyo na théâtre naokoka te, naokoka bolingo ya théâtre te soki toconfirme yango te. Donc naolinga na théâtre te mpona na motema plastique te, oyo motema moko boye ya plastique te ya libanga, mai kutu libanga, mai kutu epanzela libanga. Mais aza na motema oyo teke na kozwa na motema moko naolinga teke na lingi yo wana baengagement mosusu nga bongo esimba te. Donc nakoki jamais déjà nano kolinga na théâtre, et deuxièmement je ne peux pas kolinga mpe mwasi ou soit ex ya motu moko boye nayebi. Nasala yango te, eza nango bongo te. Eloko oyo ekozala, si seulement si eza eloko oyo nga nazo raisonner, oyo nga nayebeli, oyo ekocréer problème entre nga na président Bobo, soki eza yango, je serai lalo mabe esalami trop, quoi, tu vois un peu? Oui, mabe. Soki eza yango, soki eza Clair. Soki eza Omoni ndoki belelasi. Non, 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 bo Te nabengi, non, je sais pas si nalobi teke na président Bobo. Et je dois le dire, je dois le dire, tolukaka te so moto asali eloko moko boye ya bandenge moko boye nde tobosana mwa malamu motu. Il y a aucun comédien ya mibali oyo amemanga na motuka nde lokola Bobo ate. Ce n'est pas aujourd'hui lokola to, bon, si je peux me permettre, lokola tosololaka lisusu te. Bosololaka te, pourquoi? Nde nakoki koignorer. Bosololaka te pourquoi? Parce que fanatique aotala yo, ayebi otoloba bien asi aza comédien oyo amema yo na voiture. Oh, Mais sikoyo sibitima mbala moko bofanda, bosololaka te. Non, il y a certaines choses oyo mpona respect na ye nakoleka na tele te, naloba mpona respect na ye, pour son respect. Soki eza eloko nga na raisonner pour son respect ya ye, nakoleka na tele te, aomona ridicule. Je ne peux pas. Yo moko oza reconnaissant ke président asala yo mabe? Ngai Non, cher gars, oyo eza TV. Okay. Si conscience no ezo reproche yo ke c'est vrai, président asala yo mabe, mais ozali vrai. Bon, mabe yango, mabe yango, il faut pas extrapoler les choses. Tokendaka na nini oyo, omoi soki motu déjà azoluka a bon kosalir wana mpe nango nangeka mal. Non. Jusque là, jusque là, je lui dois beaucoup de respect pour mille et une façons. Pourquoi naolinga kokóma na place oyo nakokóma? Koma fanatique ana vérité, ana transparence. Tovivaka na baignorance. Écoute, écoute, écoute moi s'il te plaît. On parle, on parle de Bobo Manoka, je ne dis pas parfait. Le problème avec moi eza nini? Eza que j'aime pas kozala victime na likambo. Je préfère être le fautif que la victime. Nalinga ozala victime te. Sikoyo naozala naocouvrir motu moko boye oyo eza ke mosusu nga lelo nakombelo te. Lalobi nga lelo, bato ebele ya théâtre basepela na nga te. Nga bato ebele ya théâtre basepela na nga te. La cause, une seule, il y a une seule cause, eza kaka ke témoignage ou soit lisolo moko boye ya mabe oyo bazomemela bato. Moi, il y a certains tournages oyo eza ke entre na ndenge na nga moko, je ne saurais pas y aller. Nakoka te, nakokoke na tournage wana te, parce que bato nayebi te ke bato bayelaka nga makambo nde bango balobaka vérité. Nalobi bongo te, mais il y a certains tournages oyo eza ke ata soki babengi nga, ndenge na kozwa courage wana okende te, parce que ntango baositele nga bakombo boye, motu boye aloba boye mpona motu boye aloba boye na lieu ya tournage, parce que omoi place babomaka motu, moto ya mawa azangaka te, azalaka wana. Parce que ntango bazoyelo déjà makambo ke motu boye alobi, motu boye alobaki, ok, tournage mo boyebi ke bato wana baozala mwa trop, omona te ke na ko se sentir bien te. Je ne dis pas que bayebisanga eza ya solo, je ne dis pas aussi que bayebisanga eza lokuta. Voilà pourquoi je dois être partagé, parce que omona olandeli, landeli, landeli boye, bakomba baprésident Bobo na kati ezobima. Bocomprendre problème ezali. Yoka, tosola sikoyo. Omona obi, mais neti ngai na président, ngai nayebi oto te. Oui, ya ye accrochage, accrochage oyo tozala nango ezali eloko moko boye ekutu ke non, le lendemain nango abenganga na téléphone na ntongo, tout s'expliqua, on s'est excusé mutuellement et autres, eleka nango. Mais après omoni bamakambo mosusu ebimi, non, loko eza ye cotisation tokozwa te o nini boye. C'est bon, nalingaki tokóma wana lokola Sherika ye mo akomi wana. Okomi wana, to tosignale déjà na bato na période ya matanga ya Dadi Sherika. Tosola mpo toza na milieu ya théâtre, toza na milieu ya théâtre ya question moko nalinga natuna yango, mais reste oyo okomi wana. Toza na milieu ya théâtre, toza na association ya Bomoko, association Bomoko oyo président eyaka président Bobo Manoka, que je salue en passant, et puis fondateur eza président Christian Choga. Et joyeux anniversaire à Christian Choga. Voilà, joyeux anniversaire. Voilà, donc et kosala Sherika na bolingo ya ya na ye Dadi mpe ya son âme, aluki moyen atinda cotisation na ye, abengi ya Gabi mpo ya Gabi moto azalaki question dano nsima. Nayoki connaît tout. Beta lisolo koleka ngai yo, beta. Eye kosala ke Sherika abengi ya Gabi, ya Gabi abise: ah, nayebi te soki ozalaka na problème no bato moko mpo mbongo no moyen tozwa yango eza te. Oyo okóma na toyebi mpo toyoki nyonso tu. Non, en fait, c'est déjà passé, c'est déjà passé, mais c'est une chose qui m'avait affecté aussi. Ça aussi affecté nga, de voir que tu n'as aucun problème avec quelqu'un et que nasuka babiso, oh, mais yo biteka moto atelema mamba nini na yo, ezalaka président Bobo. Président Bobo sibitima. Nde nini président Bobo akotelema makambo ya nini? Eza nango kaka cotisation. Ve dadingala tendance olobi eza mambo okota te, totyo mambo okota pa. Vieux Dadi Tendance Olabe azalaki vieux. Et puis ntango ezaki na mambo ya cotisation et autres, na fan moko boye epatindaka mbongo na ye, bazwa batiela na cotisation. Bon, président atelemi na ye, biso mambuma mabe ti nga na nanga mbuma mabe, donc ya mbuma mabe eza nango problème te. Je viens de te dire tout à l'heure que nga nalinga ozala victime te, j'aime pas ça. Donc déjà bafanatique soki bocomprendre badire déjà ya Cherika, donc moto azoboma ye même na batournage eza le président. Te, omoni, koboma, c'est trop dit. Opesa mbongo boye. Ome mbongo, mbongo moto osaka nde na besoin nango. Bon, soki oboyi kozwa mbongo na nga, nde elakisi ke mbongo yango nga nazangi eloko osala yango. Sikoyo source ya rancune wana eza nini? Nazalaka na rancune na président Bobo te, nazoloba yango clairement, je n'ai aucun problème avec lui. Ntango makambo oyo nga na ye toyebi wana, nazoboya parce que ekokotisa bakoma bato ebele e ye aobima ridicule. C'est ce que je ne veux pas, c'est ce que je ne veux pas. Alingaka yo comprendre. Ntango makambo wana, tala, omoni ya bamabe eza nango, nakoboya yango te, mabe eza nango, me makambo ebele. Bobo ye moto abimisa baada, ye ye moto abimisa bafendi, ye moto abimisa barais Lubula, ye moto abimisa basamuel, bajorvi. Siko ata kutu mabe yango eza, on dirait faut nazala nango. Te, aloba na ye, aloba na ye, eza nango problème te. Moi, j'aime être le méchant. Nga nakolinga ozala victime te, nga nakolinga ozala victime te, je préfère être le méchant. Eloko oyo ekosala kaka mabe, kozala lelo liwa ekoma lokola pongi. Quand tu ozo comporte bamakambo moko boye ya bien te mpo na nga, siko lelo so natie motu na se, oluki boya te, on ne vient pas. Ocomprendre? Babiloko mosusu nde eza boye. Nga na théâtre na kozala éternellement te, naza na bavision na nga mosusu ya vie. Ocomprendre? Si je continue avec le théâtre, c'est parce que eza eloko oyo nalingaka, mais par rapport mpe ya ndenge oyo naomemela vie na nga, nazomona ke nano makambo mosusu, ntango olingi osala yango, ndiko ozwa mpenza temps lisusu ya bathéâtre te. Donc à un certain moment ko nde bato bamona rare, omona mpenaki obungi oyo omonanaka lisusu te. Bon, sikoyo nga moko nayebi ke ya bongo, yo olingi oprécédé ngai neti na ndenge. Quand tu veux salir mon image auprès des gens, tu gagnes quoi? Yo oza Bobo Manoka, nga naza na nga kaka ndenge olobi, naza mwana makasi epa na yo, artistiquement parlant, je précise. Bon, parce que ntango yo ozolinga image na nga obebisa na oyo yango pour des raisons oyo oyebi, mais oyo nga nakoki koloba te mpona kogarde image na yo ezala sali te, omona teke wana yo ozolinga ozoprécédé nga na tunaka nga. Bon, omoni ndenge boye nalinga mpena image wana abebisa ngo, yo moni ndenge ocontinue na théâtre to otika te? Nga mona osungo na théâtre mpe na ngo nde na ocontinue. Donc koluka obebisa image na nga ekoyede nango yo te, bebisa ata na moto mosusu aomonaka acontinue kaka yango yango yango, parce que ngai osali ndenge. Est ce que oyebaki ekwelaka Cherika période moso makambo asusi bantu awa, yobima motu mabe? Donc pourquoi Cherika? Makambo ya Suzi Bantu, moi j'ai défendu tout le monde. Le président Bobo lui-même, moi je le défends. Président Caleb na défendu, le président Hans Luzolo Bibi na pesi yango, je l'ai défendu. Aussi Méchant, je l'ai défendu. Benvi Kang, je l'ai défendu. Nani, comment dirais-je, na défendant tout le monde. Iran bato mosusu eleka na télé, mosusu eleka na télé te. Makambo to babengi biso na nini na kinga kati, bato mosusu bakenda te, tokutanaka na batournage, biloko moi bando obima koba bebelima nayesa banga bi non, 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 bokoluka bomema likambo boye te. Il faut kozalaka non seulement tokotiaki mobali te, totia mwasi te, mais faut kozalaka motu mo bo oyo asima bapropos na yo. Omoniki ya moto avexe, okuta nyonso eza te ke kobimisa motu moko boye mbala moko, ye moto abanda osala liste, ye moto aboyaka ebeke ngai nazalaka. Non, il ne faut pas dire ça, parce que eza na bato mosusu mpe oyo toyebi kele mosusu baleki ngai na bino boye na succès mosika, mais na liste wana mpenza bakombo na bango mpe ezalaki te. Ocomprendre? Botika koloba bango ozoloba boye nini, yoka ti kuna to bakoloba kombo na yo, bango bakokotela. Non, je m'en fous. Bango bakotela nga, bakotela nga te, nakotolérer nde te. Ke bo critiquer mutu moko boye place nga naza, surtout soki eza mutu moko boye oyo eza eza kaka bien te. Tanga komba mutu na absence na ye na ndenge malamu. Soki otonga na ndenge mabe en tout cas na présence na nga ne le fais pas. Vous comprenez? J'ai défendu tout le monde. Marina Lapa, Léa Ndaye, Suzy, Gabriel. Est-ce que yo défendaka bato mais pourquoi pas yo bao défendre yo? Eza nango problème te. Bakoya défendre yo pourquoi? Te, eza te ke bakoya défendre nga. Eza eloko moko boye ke na ovanda na okoya oyo. Omoni makambo oyo ntango ebimaki, eza na motu moko boye kutu azalaki prête asalela yango na émission na biso. Non, non, ne fais pas ça. Ngai moko so nabi makambo oyo nakoyeba ndenge nini nakolobela yango. Mais yo soki okei okee nango. Siko ndenge okende nango esala kitoko. Yango yo ozobomba no kaka. Esala kitoko te. Non, nga nazomona yango nde sikoyo ya nango na utilité te. Mais au moment yo ozomona ya na utilité te, mais yo nde sikoyo bazosalir. Yo nde ozobeba. Eza yango problème te. Eza yango problème. Yo otoloba odefanda sere na so ba Bellevue, mais on dirait na ba film ya Bellevue ojoua su. Nayebi ojoue te, na ojoue ndeni. Na wana nde babimisa yo. Bon, au fait te nga natie nanga bongo nayebi ojoue te. Mpo soki motu ye moko akutani na nga te mpo ayebisa nga ke awa okoki kojoue te mpo na boye mpo na boye mpo na boye, seke na motu na nga fo napesi raison. Nga raison nga na opesaka moko nayebi ojoue te. Nakomona bato mabe te. Bellevue, nga nayebi Bellevue lelo te. Nazo extrapoler les choses te, mais Kandi aza mutu moko boye tosololaka bien il y a longtemps. Eya mpona bandenge mosusu ya bamasolo mosusu ndenge tobetela yango le mosusu po abeta na moto mpe lisolo moko ya bongo le mosusu mpo ozala mari nanga bato liza biasili na ndenge ya mabe te. Vous comprenez? Donc c'est une personne que j'estime beaucoup, c'est une personne qui est battante, c'est une personne oyo ayebi ko atteindre l'objectif na ye avec tout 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 tout. Donc j'ai beaucoup d'estime et de respect pour elle. Vous comprenez? Donc ngai tala tala nayebi koyoka yoka totsa boye de un ekozwe te de deux de deux bapersonnage na ngai na bafilme wana yalaka te, et de trois je suis tellement mal aimé le mosusu na bato mosusu na okutana na bango kuna oyo na se sentir mal à l'aise dans les préférences na bana. Donc ozocalcule kaka baplace oyo oyo baprésident bayaka yo moya kuna? Baprésident nde place oyo président Bobo ayaka yo moya. Oyo te, mais tozalaki naye na tournage. Nazolinga te kotianga na ye rancune. Aza prêt. Tala bino kozanga na bomanoka naza na tala, j'ai beaucoup de retenue. Peut-être bafan misusu baomona on dirait que non, nazotiola, mais j'ai beaucoup de retenue. Naza mpena bato bayebi histoire baoyeba mabe. Oh, mais peut-être c'est le moment mpe obimisa kaka loba kaka. Non, je ne peux pas le faire. Sikoyo tosala président Bobo otala yo si réellement yo oza na problème na ye te. Naota mokuku komboni. Ok, aotala yo, okoyebisa nini? Non, nakoyebisa na ngai eloko te, nakoyebisa eloko te. Eloko moko boye important oyebisa eza nango te. Eloko important oyebisa eza te. Donc ayebani kaka ke makambo yango alobaka ekomaka. C'est tout, c'est tout ce que je peux dire. Yo oloba oloba ezala bombe. Aza Bobo, nga na otala ye na mito sikoyo nakomotali na œil moko artistique, nakomotali na œil artistique. C'est quelqu'un oyo alakisi mpe banzela, c'est quelqu'un oyo mpe apesi baligne. Vous comprenez? Bango baza bato moko boye eza pendeke non par rapport à structure, par rapport à nini, apesi mpe baligne. Shirkazo ana makambo ebele fo aloba, mais azobomba na ye. Bon, aloba te parce que eza nango obligation. Ana makambo ebele, bolanda te ndenge azokumisa o président Bobo. Nazokumisa ye te, nazoloba oyo eza réalité. Naza na baestime mpo na nga moko ndenge oyo fofo na estime bato mosusu. Tu vois un peu lalo, naza na baestime pour moi e ndenge na estime bato mosusu. Mpo nini ozolinga nakende na ndenge akimaka te? Parce que non, nini yo ozo te, mpo nini yo ozolinga nakende nango na ndenge akikinoiserie ke ya carnet d'adresse? Ah, mais oui. Zéro. Kaza ba biloko oyo bato balobaka okeba na Sherika ana carnet d'adresse ya makasi. C'est ça. Te, na téléphone mutu mutu azangi banimero ya bato na téléphone aza te. On a tous des numéros de gens oyo mpe bakoki koépauler biso quand on a un problème, mais c'est pas une chose oyo omonake non problème moko boye na oyo ozala kookipe te, okipe yango juste kaka parce que bato bakozala na nsima na yo. Je ne peux pas, je n'ai aucun problème que ce soit na bato ndeko nyonso mpe ya théâtre. Moi, je me dis juste une chose: quand tu veux faire du mal à quelqu'un, Est-ce que tu te rends compte que vie yango, à un certain moment, on est okopa motu so akufi, motu so akufi, baloba so mabele te, ekomaka malamu. Mais ce qu'on appelle boule neti na ndenge na nga na ngomema na réalité, nga na yo, soki tobebani, tokende obe na ndenge ya solo. Sikoyo soki yo na président Bobo bokendaka nango mpena na partout, bokutana, bosola te, bopesana yango te, mais awa ozoloba bien que c'est papa, c'est Nakoki ko ata ndenge, oui. C'est boyiva na hypocrisie. Non, oui. C'est Non, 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 non. Hypocrisie. Soki eza na hypocrisie, Komo boya na te, bokumisi mutu, bosolaka te. O boso bosolaka te na motu nde elakisi te moto yango aza mabe. Soki bosolaka te na motu nde elakisi ke moto yango, il faut oyina ye. Soki bosolaka te na motu nde elakisi ke motu yango aza démon en personne? Non, ce n'est pas ça. C'est juste kaka ke non, soki oze sentir, on dirait que ah, oyo eza, on dirait bakuba par rapport ya estime. Eloko esalaka biso mpasi ezalaka kaka soki motu moko boye estimaka nde asali yo mabe. Eza kaka eloko wana, eza eloko mosusu te. Eloko osalaka biso mpasi eza kaka ah, moto oyo bestime, niveau bestime naka nango mpona moto oyo ye te, moto akosalanga boye. Eloko oyo esala biso mabe yango wana. E yango wana esalaka ke non, bon, ok te, tovanda na bongo mpo to faire comprendre le monde. Na place babenga yo zoba, osati babenga nga zoba, parce que soki ezaki nga na beto namuta bakuba. Mais tant tokutana na miso ya bato, tosololi, so tokutana na miso ya bato, tosololi, nga na yo nde baomona biso bazoba, parce que so oza te, obomanga. So nga naza te, comment dirais, so oza te, obomanga. Donc soki oza te, na oboma yo, so bino, vice versa. Donc le plus important eza ke tosololaka te, yango wana. Mpe mpona baraison oyo oyebi, oyo bona koloba na TV, ah, yo na président Bobo, mais ye aloba na ye. Te, bakomba bato. Bakomba bato ebima. Donc soki eza chaîne, bakomba bato. Soki eza chaîne, ocomprendre bafanatique. Napesa ye, napesa, napesa respect na mambo ebele. Président Bobo, nazopesa respect na mambo ebele. Donc je ne peux pas, place wana na okóma te. Yo moko ozala calme ke oye mo ayebi. Place wana nakokóma te, parce que nakolinga te obima ridicule. Je ne peux pas, je ne peux pas arriver. Ce que tu es en train de me faire, ezokóma nango, eza nango problème te. Estime naka nango mpona yosala ekochange te, parce que artistiquement parlant, nga na na niveau no te, je dois le reconnaître. Nakoleka te na télévision mpona boya yoka bongo, nakosala yango te. Makambo wana tu elekaka, oyo elobamaka, ekomaka na mpe na matoi na nga, parce que place babomaka bato, makambo aza na nga te, ekomaka na matoi na nga. Bon, qu'est-ce que je peux faire? Les gens parlent toujours. Sikoyo na bandeko nyonso tu babengaka te wana, oyo babengaka osu te na bafilm. Nani yango banda kobenganga na film, abengaka su te? Mais baplace. Nani yango? Azobenga yo. Nauti otourne na film na yo ya Diane Kamona. Ah, ok, bon. Nauti otourne na film ya Koe Michel. Na bandeko oyo mosu banda koki tourne. Bandeko yango banani? Loba nde. Ah, nde nabela mpona kosuka. Te, nabela nayebi ojouer te. Non, nabela, nabela mpo ezalaki barole oyo ya bato ojouer te, oyo bato oyebi ojouer te, nde yango banda opesanga. Donc nabela nayebi ojouer te, et puis nabela bapersonnage na ngai yalaka te, et puis nabela bato ebele baretourne wana, basepelaka te. Kolinga te, c'est trop dire. Basepelaka mpenza na ngai te. Alors naozala mal à l'aise, je ne préfère. Donc naozala tellement mal à l'aise, yeba kende, ou soit, comment je peux dire, yeba eloko oyo ezosimba te, mpo oyeba ndenge nini okoremédier contre yango. Donc tu vois, soki ezalaki ke nayebaki te, ça c'est autre chose. Mais lokola nayebi te, je dois me protéger aussi, dans le bon sens. Te, ngai déjà lokola na raisonna kosala moto mabe te na banzela moko xy. Moto ata basalanga mabe, ekozonga te. Ngai na Bellevue to, la dernière fois que je vis Bellevue, c'est quand elle était malade. C'est quand elle était malade, nakende rendre visite. Tozalaki na basusi bantu na bamarina là-bas, nakende rendre visite quand elle était malade. Je n'ai aucun problème, je garde de souvenirs moko ya bien na ye. Donc naza na problème na ye te. Nalingi te ke bato bamona, on dirait ke naza na problème na Bellevue. Nalingi mpe te ke bato bamona ke non, nakokende tourne pa Bellevue te mpo motu boye aza. Non, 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 c'est sauf que te. Sauf que oyebi kojouer te. Eh, sauf que nayebi kojouer te, sauf que On dirait mpe neti na niveau ya Bel'Art ya professionnalisme eza makasi. Avant nakende kojouer kuna, il faut na répéter bango mingi. Donc so nga mona na se sentir prêt te ya kojouer kuna, nakoki jouer te. Ok, c'est bon, merci. Voilà, chéri, kako comprendre moi ambiance. Ambiance ena été donc so ala kingakati. Moi ambiance boye déjà. Chéri, quand on na biso déjà na suka. Et bato baotala yo et ba projet ya Cherika. Ba projet na ngai dans les jours à venir, je pense déjà à me stabiliser, d'arrêter un peu avec le théâtre. Nakomi rare, c'est pas parce que baobenga te bilongo boni bote, non. Nakomi rare parce que nazalaka nanga soki moto atali eza toyebi ndenge ezalaka mikolo oyo, neti mikolo mpena faut qu'on se le dise, Bel'Art Production filme na ndenge moke te, toloba makambo eza vrai. Félicitation, coup de chapeau na mwa Belinda Kandi. Sikoyo Bambote ebele. Sikoyo neti kuna nga moyen nakende eza te mpona nayebi. Oyebi kojouer te, en même temps président payaka wana. Te, président kana ndeni yo omona yanga na tournage ya nani oyo ya Barcelone, na film ya Barcelone, omona yanga oba tojouer na ye. Ok, c'est bon. Toana problème te, toana problème te, toana problème te. Nayebi nde kojouer te, donc voilà, c'est ça. Et deuxièmement, obe omita na bosa bongo, purée, c'est pas possible quoi. Donc baprojet, oui, comme baprojet te na effectivement, effectivement, dans le bon sens, j'ai beaucoup de projets, j'ai beaucoup de projets pour moi. Nazoluka, je dois me trouver un travail stable parce que je dois aussi me marier, babiloko wana nde ezalaka. Et je n'ai jamais dit que nazala na théâtre pour dire bon, je n'ai jamais dit ça. Alors baprojet ezali eya baprojet mosusu bato bango mpo eza te, surtout na baconfinement mpe lisusu boye ebloquer biso na mambo ebele. Mais on est là, Dieu fait grâce. Quand il faut tourner, nauti tourner, nauti osisa film na ngai moko, bomonaka eza mpenza problème mpenza te ya batournage. Soki naza na besoin na tourner lalu, nakokoma film, nakotourner ate ekotisi deux vues. Essentiel autour. L'essentiel, nazalaki na besoin na tourner, l'essentiel nabengi aussi Peshanga, aye kojouer. Wana bureau, wana bureau, ma tante privée napesi bambote. Yango wana naokenda yo, l'essentiel nabengi Ursile Peshanga, akoya kojouer. Au moins que azala na Congo te, au moins que santé est dérangée, mais Ursile Peshanga akoya, Fatuka Yembe akoya, nabengi Leya Ndaya akoya, nabengi Zidane Lobota akoya, nabengi Bellevie akoya, bato nyonso nazala besoin. Président Bobo mpe akoya. Akoya, akoya. Nandimi te. Te, akoya. Te, nandimi te, wana tokosa. Te, tala, omoni Bobo, omona na télévision, nga naza masque ane te, mais nazwa temps ya kozala na ye quelques moments. Ce n'est pas le Bobo oyo ya barando. Voilà pourquoi aussi est-ce que oyeba raison ya la retenue. Nayeba natala na émission wana kaka président aba théâtre eza église te. Bon, théâtre eza église te. Parce qu'il faut totia totie. Et c'est dans le na semblant te. C'est dans le show business. Mais oyo nga sikoyo naokende na personne ya oyo ya mwa temps ya moke oyo ngai na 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 oyo nayeba ye, ngai nayebi Boko Manoka ya soki avexer yo, le lendemain obengoka s'excuse. Nayebi te soki ezalaki ya lokuta soit ani, mais je ne pense pas. Donc eza oyo wana tokokanisa wana te. Donc soki nabengi ye, nakomi film wana, donc film nakuti ya nango prendre te. Ngai nayebi okoma film, ngai na bafilm mosusu mpe nakoma, ekota na bachaîne mpe mosusu esala basuccès. Nayebi okoma film, ça n'a rien à voir ya mambo teke babengo babengo te. Lalu émission oyo ate etalami 5 vues, moment na 5 vues wana bafani na nga, ocomprendre, na 5 vues wana, parce que babi excès ya modestie, c'est de l'orgueil caché. Je ne peux pas aussi être modeste ti na niveau moko boye. Naza mpe na mwa kombo na nga, mais c'est là wana pena. Mais c'est là page namonaki pena, oui, oh, c'est bon. Mais cela ne signifie pas que naleka mpona finga baene mpo bavexer nga. Je ne peux pas bavexer nga. Oui, je préfère être le méchant que être la victime. Nakolinga kozala victime te, nakopréférer bango bazala victime, nga nazala méchant, juste ka mpona protéger bango. Soki naza nakomi film et que personnage wana esengi président Bobo Manoka, nakobenge, akojouer. Bato nyonso na kobenga na film bajoue, bakojoue mwa bazala na temps te, bakoya. Soki déjà nabengi Leya Ndaya, adisponibilize nga temps na ye. Soki nabengi Vie Masasi, oyo biso nyonso tovanda na ndako totala, so nabengi Vie Masasi na numero na nga, ayambi ve boye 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 boye, ok, c'est bon, yo tourne. Soki oyebisa nga, vous comprenez? Donc ça n'a rien à voir avec le film. Oh te amonanaka sur te so nini boye. Bosabonner massivement na Daliana Bope TV, bomona film na nga Misogyne par accident. Ah ouais, miséricorde. Ouais. Mpona na miséricorde. Ouais, bomona Misogyne par accident kala te ezobima. Donc nazokoma mpe lisusu mosusu awa, ntango nakokoma prêt na tourne yango, makambo kaka nde esama na tourne. Donc film eza de l'inquiétude na nga te. Je sais écrire et il y a des gens qui me suivent et il y a des gens qui m'ont fait confiance. Donc naza mpe naza bien bainquiétude na nga te. Yango naomona nyonso wana eza babanalité. Et voilà, babanalité. Toke na so déjà na suka. Shirika, bandeko tu bozalaki liboso ba TV ya kolanda émission kitoko oyo Shirika azalaki invité na nga, alobi clair malgré babiloko mosusu abombi na ye, mais quand même bocomprendre na badire na ye, guerre ezali, moto ezali. Guerre ezali. Donc déjà Shirika, tokomi na so na suka. Ah, sikoyo mwa rubrique na so toyaka nango, Shirika otala caméra et puis ah, sikoyo Chérubin apesa sikoyo Shirika conseil ndenge nini Shirika akoki kotambola. Aïe, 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 aïe. Tu sais que Chérubin est plus calme, plus doux, plus compréhensif que Chérika. Ah, si. Ouais, Chérika a une folie assez. Chérika est impulsif. Donc, Chérika a un tempérament volcanique. Net na minute, on me une émission, c'est Chérubin, c'est pas Chérika. Ah, ok. T'es sûr de Chérika, tu n'as pas Kende. Ah, ok. Là, tu n'as pas Kende. Ah, ok. Sikoyo, après ça, conseil pour la fanatique. Pour Chérubin, à ce fanatique à Chérika, après ses conseils. Arrête avec les théâtres. Ah bon? Non. Ok, c'est bon, babi, on est un conseil, babi, arrête avec les théâtres. Oh, ils ont même dans ma. C'est bon, mot de la fin, et puis quelques dédicaces à Bandeko, tu vas l'année biso. Ouais, mot de la fin, eza kaka, merci na bato nyonso oyo basepelaka na théâtre en général. Merci na bato nyonso basesusaka bamona nga na banini. Naza na nga, mais place oyo mpenza, naza. Naza, donc so bana besoin bomona nga, bokoti na Fatuka Yembe TV, bosabone mpe wana bomona nga. Bokoti na, bo, bo, bosabone na Daliana Bope TV, bokomona nga, parce que wana kutu eza nde place oyo nakotisaka mwa bafilme na nga mwa mingi. Bosabone na baza, naza na nga, je suis là, bosabone na Diane Kamwanga TV, parce que c'est vrai qu'elle a commencé à prendre un peu moins de chaîne, monsieur, à jouer. Ah, banda ba mwa obenga, ok. Banda nini? Banda batika na bango, banda ba diaboliser, diaboliser. Évoluer na Bango diaboliser na bango eloko. Évoluer na bango. Mutu normalement pour diaboliser ye, il faut bokata ye na corps na bateau ba produire film. Parce que bateau ba produire film, hein, bango un mois za kutu mo ba biso, est-ce que moi ils ont dit okomela nga? Parce que wana c'est qu'on dit ba kata. Ok, ba dédicace na bandeko tout. Ouais, donc dédicace na ba Balinga, to nyonso yo, balinga yo. théâtre, ba tout balinga nga. Madeleine Kazadi, Queen of Ravenna. Madeleine Kazadi, Queen of Ravenna. Les États-Unis n'a rien à voir, ils ont un royaume, mais ils ont la reine noire. On a Madeleine Kazadi, Queen of Ravenna, maman ya Dorian Kermona Chanel. Na bosanité na Jonathan Ngana. Jonathan Jonathan Ngana. Ngana, grand prêtre Jonathan Ngana, Donc, NG. nayebi yo, Jonathan Ngana, donc, Ah, bopesa nga mpe Jonathan petit Ngana. dans le corps, mais grand en esprit. Jonathan Ngana, nga mpe nazwi yo déjà. Je pèse mes mots, je sais de quoi je parle. Ouais. Et monopole ngaye, Lalou doit sentir que Jonathan Ngana est petit dans le Ah, corps, mais mais grand en le esprit. 17 mai, ah, ils ont jour anniversaire, na Donc, ngai. Na senti maintenant Jonathan Ngana. Et c'est pas un gars dans mon moment. Ils ont compté lelo, Jonathan Ngana. Bon, donc, Eh. ma bonne sanité, Frida Kankou, on a apprécié Mbote, donc, maman na Julia, on a apprécié Mbote, place à ça. Et puis, Mbote nanani, Tovi Bichilwala, Bichilwala parmi moi, Mélanie Sapo, Naomi Barcelone, Yama Erka Muchanga, Voilà. Yosil Pechanga, moi, na mère. Nani, qui d'autre? J'ai oublié. Bruno, on veut Bruno. Bruno Liele. Bruno Liele, la PC Mbote place aux arts. Père Louis Nzengele, la PC Mbote à partir de la France. Desmond Chikal en Tambo Messelion. La PC Mbote, donc on a place au mois. Confirmez si l'autre continue d'avoir parfait. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur.